Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Le lion de la presse Edino image. Le lion de la presse Edino image. Aleka mosenge nsima bango bokoluka mwana moto nasala bino nini bokofinga bokotongo ekwalobaka te etelemeli na ye eswaka bino mitema bayoti alataka asomaka na mbongo na ye ye nalela zela. Balandi nyonso bomesana kolanda chaîne na bino ya Panza Sango ya Congo et le lion de la presse. Lelo eza esengo mingi ya kokutana aussi na grand Mosenge César Loboko aye su ko rendre biso visite, mais visite na ye eza mpona makambo makambo ya makambo privé. Il fallait tosolola na ye, mais lokola aza artiste musicien, aza alanga nzembo, tokoki kozangisa te kotuna ye mwa mituna par rapport ya single auta kobimisa ya Jenaba oyo ezosala makambo na Kinshasa mpe na mboka Europe. Abeti yango na bamai moko ndire ya Afrique de l'Ouest asangisi. Alors tongi toyeba nano sikoyo, le grand Mosenge, makambo yango ya single na biso ya Jenaba ezoleka ndenge nini d'abord? Ah, Edino Panza Sango, merci. Merci au surprendre ngai, nga pe na surprendre yo yo kutu ebaki te na oya. Na otalo mpona makambo mosusu, mais bon, ndenge olobi kaka. Non, mais ezoleka très bien. Elo nasepeli en tout cas pour l'instant, jusqu'à maintenant, hein, ba critique ezali positive. Positive ndenge elakisaka kaka oyebi kaka motu to azobenga non motu to azo, en tout cas ça va, ça va. C'est ce que je demande à mes compatriotes congolais, congolaises aussi. Il faut bolinga bopousser kaka, tosimbanaka la main dans la main, otiaka ouais, tendance ezala te. Soki eloko eza bien, bobengi mutu a ndenge nini, ndenge ezoleka kaka. Nasepela trop bokota na YouTube, toujours télé, otala yango, eza pas en téléchargement sur toute plateforme. Ah, donc yango nde makambo. Yo oyebi ke ngai nalingaka trop koloba te. Ngai, c'est le travail. Vu que je repris mon travail na vitesse wana oyo olingaka, oyo mpe bato mosusu bazelaka, balingaka yango wana, ya que ça je peux dire, hein. César Loboko, le grand Mosenge. Alors tongi tokota nano mwa moke na mwa bamessage moko boye. Eza message te, mais eza question moko par rapport ya musique. Ya musique lelo oyo, année 2020 ebandi mabe makasi mpona ba, surtout mpona baartiste musicien mingi. Baza na misala mosusu basalaka te, mosala na bango ezalaka ya musique. Alors komona ndenge bazosere bino, bozose retrouver ndenge nini par rapport à bavie na bino? Nayebi te soki osalaka quelque part aussi to vino ezalaka ya musique. Banda année bandi, bose retrouver te. Mais kana koloba sikoyo ndenge nini bozofonctionner? Edino, eza vraiment question très capitale. En tout cas, question très bien. C'est vrai que les artistes en ce moment souffrent. Donc, omoni via pandémie ya makambo oyo, via makambo nyonso ezoleka, ezala politiquement, ezala mboka ezomarche bien te lelo, ça va encore, ezala makambo ya oyo stoppage ya makambo ya bamusique, ndenge babetaka te. Donc alors les artistes, franchement, ils souffrent. Mais koloba peut-être ndenge nini bato bako se retrouver, mutu na mutu mpe azalaka na public mpe na créneau na ye. Moi, si je vais parler de moi, nga nabetaka na bakote mosusu, tout le monde le sait en fait. Ozomona, bon, vie privée nanga nalinga koloba te, bato bayebi kaka eza musique, nasalaka musique. Mais nazwaka basoirée na ngai, naoyebi biso, naodévoile secret moko boye. Eza na basoirée mosusu nasalaka playback, deux chansons, rien que deux chansons pour 1000, 1000 balles, donc 5 5, et ça avec un fiche de paye. Et ça, je vous mens pas. Nalingi quand même tokóma na niveau wana ya komipesa mpe valeur, biso baartiste oyo. Les artistes baka tendance bolobaka toujours baartiste babeta matolo parce que bamitiaka mpe en valeur te. Ntango osali boulot na yo ya bien, oza sûr na boulot na yo, eza kaka congolais te motu fa yoka musique na yo. Je suis désolé, bato baza ebele balingaka musique na biso na mboka oyo. Ndenge bato mosusu bazoganye, ndenge yo mpe okoganye. Basoirée eza te. Ngai na to raté soirée moko ya monene. En plus olinga ozala invité. Ezalaki soirée moko ya gala de charité moko, ezali ya recherche moko ya maladie moko babenga yango endométriose. Endométriose ezali maladie moko nga mpe nayekoyeba yango te. Empêchaka basi baconcevoir quand même. Ozomona, eza surtout mpona basi. Alors ngai, batie ngai na liste oyo parmi baafricain bazwaki ngai, nazalaki cinquième na classement na ngai. Nabeta na 22 heures et quelques. Donc, il y avait gospel, il y avait des artistes mauriciens, il y avait tout le monde, bamindele, il y avait des docteurs qui devaient être là. Omoni, baoccasion wana, babiloko wana soki ezomanke nga mpo moyen te. Alors du coup banilaki yango. Donc il fallait ezala de 20 heures à 3 heures du matin. Et du coup eloko eyaki oyo babengi couvre-feu. Couvre-feu ye, moyen tosala autrement te. Donc ti sikoyo toza na mwa chômage wana. Mais soki oza eloko na yo, okoteka mpe biloko no na vente en ligne, c'est-à-dire moto akoki télécharger. Neti sikoyo, faut se retrouver, faut ozala mpe inscrit na SACEM. Moi je demande, naotuna bana mai nyonso, kosala musique eza mpasi koleka kutu bilanga, parce que oteka yango wapi? C'est-à-dire mutu kaka alingi visibilité, faut akotaka studio asala. Oui, mais oyoka yango na ndako na yo kaka te, oyoka yango na Edino Panza Sango te, na Lelo Nzela Presse te, wandoleka kaka mpo otournike kaka mpa bazero. Non, faut olinga ozwa ouverture, il faut que vous vous s'ouvrez un peu, bobima libanda, musique na bino eyokana. Mpo eyokana, eza kaka contact, kozala na bamwa ba neti lelo. Ntango chaque mois moi SACEM ekotela nga, moto akotuna: "Mais César ateka musique na ye wapi?" Oui, ça c'est toi qui le dis, yo moto olobi bongo, po ozomona nga na milieu na yo te. Je suis pas obligé ya kozala kaka place oyo te. Soko mpo olingi nga, oui, soko mpo olingi nga te, ça c'est ton problème. Mais problème ezali koluka avoirs et moyen. Côté oyo opesemela yo, tingama nango, ekota 1000, ekota 200, ekota 300, voilà quoi. Alors question mosusu euti epai ya 5 étoiles de love na Gisèle Eumba, le véritable diamant noir. Bali bayeba, est ce que César Loboko, musique ye obetaka, ese osokutana aussi oke na soirée moko to na concert moko boye, otimbeli mpenza ke bana mai balingi na bango, balingi na bango koaccompagne yo ti se komela yo? Ah bon, ngai ekomelanga nanu te, parce que comme je suis bien avec tout le monde déjà, omoni bamusike yango ndenge ezalaki. Soki naa na cop, nabengi bato, en tout cas ça va. Ngai nabengaka motu cop, aye, aboya te mpo azwa mwa lochocho na ye ya bien, hein? Donc je suis vraiment un bon père. Baoyo bazali batémoin, bayali bajordan Kusa, tozalaka na bango, badolin, bato tu ngai abengisaka. Tobanda na banda makambo, après na omonaki ezalaki mwa prise de tête un peu, tu vois. Bato tokende obetela, bazalaka bayebaka importance na biso te. Yo obengisanga na betelo na soirée moko boye, to na bar na yo, to na place moko boye, oui, mais ozotala recette na yo, ozotala bamusicien te. Alors je me suis pris enfin, non, moi je me suis pris une décision. On a dit non, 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 otami nabeta te, otami nasala eloko mosusu. En tout cas ekomelanga nanu te, mpe ekokomaka te, mpo nazalaka bien na bato tout, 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 tout. Mais tout système peut changer, système ya mosenge tochange. Ekomi so ngai nakende soirée, nazwi deux chanteuses ou, deux, ou une danseuse, DJ lokotro, tokaboli, toleki nzela pour une bonne édition, tu vois, une bonne audition, bayoka musique bien. Soki ekomi makambo ya live, nakendanga na Kisasa, tokotravaille bien, mpo na Kisasa bapeti wana bazozwa temps ya korépéter, korépéter bien na bango, ozala na problème te. Awa mpe makambo baprofessionnel bayali awa, bambetenge, bato bazali, mais problème ezali likambo ya temps. Motu na moto aza na makambo na ye, babulo banini. Ozomona biso bamisusu tolinga eloko. Omoni ngai Edino, je vais te dire un truc: ngai makambo oyo ya basuccès, makambo oyo ya musique, na bandango lelo te, kala. Donc comme nasi na se positionne na ngai, nayebi ndenge nazalaka, ndenge na fonctionnera, je me prends pas la tête. Par contre natalaka bamusique, bamusicien tout nde babetaka. Mais mawa na ngai ezali mpo bato bazodécoller te, oyo baza na souci wana ya kodécoller, bazwa direction, batalaka te oyo aza na succès, oyo asali boye, nga mpe fona koma lokola. Mais mpo koma lokola ye, yoyebi banzela ni aleki te. Il faut aller toujours mollo mollo. Bocible bapublic na bino, bocible, botika polémique, bocible public, botika polémique. Polémique nde moto ezongisi bato tout en arrière. Napesi le lion de la presse mbote. Bino boyebi 40 ans de pouvoir, je dis te Masasu Loboko, ah. Le roi de Mosenge, tondi totuna question moko: est ce que musique na biso etambolaka mpenza na kisi? Parce que oyo tosouligne likambo ya basingle banini awa, likambo ya basingle, baninga mosusu bazobimisa basingle na bango, tozoyeba te so bazoyoka yango kaka bango na bango na bafamille na bango, to baza kaka na plaisir ya kobimisa single, CD, et puis bazoteka te ti mpe ata na basoirée moko tokomona yango mpe tokoyoka yango mpe te. Donc mpo na yo, bato ya lolenge wana, koloba na bango nini? Bamusicien ya lolenge wana oyo baosala makasi te na promotion mpo babiloko na bango eyebana, bato bayeba yango, bato bayemba yango, bato babina yango, bamusicien ya lolenge wana, oyosa bango nini? Oyebi, Edino Image, secret ya single ya to ya album, secret nango makasi ezali promotion. Il faut kotia paquet. Ozwi mpena mwa 5000, omoni bato batunaka te. Ntango olobi kisi, mais nga, ça fait depuis 2017 osomonaka na obiki yo moka moto olobisi nga o deux fois, olobisa ngai, nabima, nalobaka te. J'aime bien les gens voir, c'est d'abord accepte na faire accepter bango oyo naosala. Soki baza d'accord, neti si tozwi nga comme par hasard na répondre yo, mais sinon nazalaka na ndako, nalingaka na baémission mpenza te, boulot kaka. Bo apprécier, ozomona ezali likambo ya lokotro. Ozwi promotion aedino ndenge nini nango, olekisa biloko nanga pendant un mois, naopesa bango secret, stratégie yango wana. Moto akokima stratégie na olobela te, même bagrand, même bavieux, tout. Promotion ezali nanu l'art. Otie, obimisi single na yo, ose discipline, olobi bon, naosala 2 mois, 3 mois ya promotion, ezwa mpena tremplin, omona baluko na bato mosusu. Aya edino ndenge nini, a Gisele Lumba ndenge nini, a Anide Mbonde, naza na besoin un mois moko bolekisaka kaka ngai, bolakisaka nga vraiment na baémission na bino. Batiaka, opesi na yo to ya 300 na yo, bokalikile, ezalaka mpe renouvelable. Bato baminaka, ah, loboko RTNC koma lokola ya ye neti na minute oyo ya mwa 12 chaîne ezolakisanga naki 12, nalobi ye 12 ya makasi, badigital, batv S1 ba. Donc nga nafandi awa, mais nazoka kaka, mais nakoloba na nga te puisque epesani nga te. Nalobaka eloko mosusu ezoboma bato. Ntango bolukaka polémique, osala guerre na mutu, fo ozala obongama ti ntango osala guerre na artiste moko aza déjà na tremplin, mais yo osala ne guerre dans le vide te. Fo ozala na baarme, bamunition, sinon te disque na oyo ekosuka kaka na kati ya pale ndenge ozoloba, esuki kaka na makelele. Et puis polémique, quand tu veux faire polémique avec quelqu'un qui est plus fort que toi, bongisa bamunition. Ngai nako kose comparer na mutu te. Moto akolinga mpe nasala se comparaison te. Nakolinga loba na nga oyokaka musique na nga te, ça c'est ton problème. Mpo nayebi ke mutu tu asala musique na ye bien, mutu ana ndenge na ye azovivre, comprendre. Nzambe azala. Et surtout kisi eza na musique, oui, kisi ezali, mais nde ninga aza na kisi te, na mwa moke bazoyokanga parce que na comprendre système na biso yo, système ya promotion, vous comprendre. Voilà, big up, c'est le grand Mosenge. Alors Zanger Prod, bafani na nga, bozela bolingo na nga ezoya, ezoya, bolingo na nga ezoya, hein? Donc bozwa susu bolingo na nga avec Chan Prod toujours. Tokomi na suka ya masolo na biso, mais tokotuna question moko oyo ezozanga peut-être na baartiste musicien mingi ya mboka na biso Congo RDC, et puis mingi surtout ya poto awa, bazozanga propriété. Est ce que propriété na musique na biso ya RDC ejoua, eza na place to eza na place te? Po toyebi ke ntango la musique mpenza, toyebi ke la musique nde tozomona boye, so tobi tozwa na se ntina likolo, bato bango baconfirme. Mais nalingi na yango, nasengi yo question wana, yebisa biso nanu, musicien fo azala lolenge nini? Parce que on dirait musicien akomani kaka lokola motu ma auti ne mosala, auti kayu na ye ya batima, aye na ye kaka ndenge wana, aye mpe koyemba na podium. Lolenge nini musicien akozala nango? Oyebi, question oyo eza mpena question moko bien. Eza négligence en fait. Omoni, ndula ekendaka na stemai, bango mo balobaka stemai. Propreté fo ezala. Ndula ekendaka na tout, ndula ekendaka na forme, ekendaka. Donc fo ozala na esthétique moko boye. Tokomona ti oyo Wenge BCBG, biso tozalaki na poto, ngai na GF, écurie des beaux garçons, hein? Écurie des beaux garçons. Après tozosala AGB, amour, gloire et beauté, c'est-à-dire biloko wana ejoaka. Omonaka bavegina, bavela, bazalaka baboga. Tala ntango ya babavon, Marie Marie, tala yo moko ntango ya kala. Donc musicien aza mutu oyo ase négligeaka te, asalaka kutu propreté plus que même mwasi. Mais so omoni musicien azose néglige ye moko, c'est parce que ye moko aza ndenge wana, epesemela ye te. Et puis négligence wana olobi, c'est vrai que bamusicien na biso mingi, bon, base laisser faire, base laisser faire. Ekóma nango neti moto akebeta ne basket ou akebeta na ye bani. Wana eza question nonga na répondre ka yo, eza peut-être constat oyo osala. Mais ngai nalobaka na baoyo ya ngai, so toza na bango, tosala likambo, je pense que ekorater te, ekorater te. Fo ozala bien, fo ekende na nyonso en fait. Moto mosusu akolinga yo na voix te, alingi yo kaka na look. Moto mosusu akolinga yo na look te, alingi yo kaka na kobina. C'est-à-dire, il y a beaucoup de critères là-dessus. Donc il faut yo oyeba opesa le meilleur de, otala point fort na eza nini. Est-ce so nalati na maroi des fois, Est ce que so nalati nakozala kwa César Loboko? Est ce que so nalati nakozala kwa nani lokwa Kusa? Ocomprendre? Donc, c'est à dire, eza important kozala bien na scène po oreflecter le meilleur de toi-même, oreflecter. Tomona yango ya baFlorent Pagny. Oyi, Florent Pagny abetaka babiloko ba Elton John, hein? Donc bave bokulu nde pauvre mpe ya sonam nde bazalaka baemene ya talaka talaka bamission notangela oyo kolata kutu ezalaki jete. Donc bagrand père bozi boziana. Donc musicien, faut ozalaka bien. Mais jeunesse, temps oyo tokomi nango wana, yo moto osali constat, nga mpe namona yango. Mais bon, nga nazalaka mpena mal placé olobelaka bamusicien na biso to baartiste na biso. Entourage na bango, faut bapesa bango mpe baconseil. So neti yanga mata na scène, boponeli ye trois costumes, quatre vestes, mwa trois tenues moko boye oyo bokoloba bino nyonso: "Ah, prise oyo, ah." Parce que bamosusu bayotala ndenge alati ne kaka. Ah, en tout cas, jour wana, ah, bina file ndenge ayembaki, en tout cas betaki mpenza, comprendre. Donc ezalaka nango ndenge wana, ekochange nango te. Bomonaka baJB bazalaka toujours propre, baWera, il faut ezalaka. Donc peut-être constat oyo osali, nayebi te soki olobeli bamusicien ya wapi wapi, mais otienga na position moko. Je te réponds directement: il faut ezala likambo ya propreté. Donc, ou soit ozalaka na ndenge wana banda kala, ou soit olingi ocopier, ça ne change, ça n'empêche pas mpe olandaki no. Ah, Edino, namonaki jour wana beta elo moko boye, nga mpe faut nazalaka boye. Bon, nga nazalaka na nga déjà ndenge oyo bato bayebi ke bon, wana eza ndenge ya motu nga akola boye. On ne change jamais l'équipe qui gagne. Moi, qui gagne, moi je suis Rabbi Jacob, donc on a changé na nga te. Voilà réponse na nga. Napesi bamusicien nyonso ya Congo mbote, bosala mosala kitoko, toute génération, en tout cas félicitations. Problème na ngai oyo nalobaka na olemba olemba, mokolo nazwaka micro, nalobaka toujours: boyokana, bozala na bomoko, bozala na amour du prochain. Ça ne sert à rien. Bozo après bozotika place na baekolo mosusu, bazoprofite kododadoda bino, bino na bino bopanza. Boprofite, toute génération, nalobi kobanda na bayaya ntina baleki, boyokana. Namonaka yango, mona azalaka nanga mpena na kati ya baémission te. Toyebani, bao bayebi nga na bamusicien na ya mikolo na ya baleki, toyebani ebele. Bapeti nanga mpe bazali, bamaster baza, baya mpe baza. Yango mona azalaka mpe réservé, nalingaka nanga bamicro boye te. Moi, je ne fais que mon travail. Côté ezopesemelanga, Dieu seul sait, et puis c'est bon. Mais naozonga Kine pour te prendre pour ton information et dire image: le Congo a besoin de nous, le Congo a besoin de nous et moi, j'ai une place au Congo. Naozonga Kine na madame nanga, tokende kos'installer et puis boyokaka sango. Sango yango eza ya basuccès oyo ya kote, sango yango ya encadrement, boyokaka sango. Donc il a fallu que biso bato mosusu, mwa Nzambe apesa mwa bwanya mwa moke, tokende mpo tocontribue na mboka na biso. Comprendre, il faut tokende contribuer parce que ça fait plus de 40 ans on est dans ce pays et c'est la merde, quoi. Donc de plus en plus ezo France ezokomaka boye. C'est pas qu'on se retrouve pas. Moi, je me retrouve, hein. Moi, j'ai une famille, je me retrouve, mais niveau ya vivre comme on a envie de vivre, de le faire, et ça change. C'est pas comme poto ya liboso. Lelo mpenza, tout est stationné, tout est bloqué. Ouais, Fifi, en tout cas courage à toi. Na je vis mama, toyaki na mama kuna, biso nyonso. Mes condoléances na famille Juna, bébé Juna. En tout cas, ça va. Bokilo akei, akei kaka na nzoto, mais na esprit atikali na biso, tozalaki biso tu kuna. Courage surtout. Et puis tout à l'heure, je vais aller là-bas ou demain. Fifi, courage, mais sincère, mais très sincère condoléances vraiment surtout. Donc courage, eza nzela na biso tout. Voilà. Merci. Ouais, merci à vous. Merci Edino Image, panza sango. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende. Donc yo oleki. Edino Image, elo na kosenga yo shikote bango. Edino Image, panza sango ya Congo.